mbala moko nabandela mama mama Zawadi, unapenda tu kabisa kuacha hiyo mimba. Haupende kuitosha. Wangu siwezi hata nakwambia makele. Mimi nilikuwa ready nilikuwa hapana, juu najua kukufa yangu, nisikudanganya, ile litakuwa kukufa yangu kabisa. Mnasikia tu mtu alikufa, hata kisimaka alikuwa ananiambia twende ku pharmacie tuuze kase kama kitu gani kunye, nikidoze nikimwambia alikwambia kama mwende ku pharmacie anunue dawa. Nilikuwa nikutananaka naye usubuhi moja hivi akikuyaka pale tukiongea whatever, iko nasema kisi wewe kabisa sasa niko unapenda tu kabisa kuacha hiyo mimba. Haupende kuitosha. Wangu siwezi hata nakwambia makele. Mimi nilikuwa ready. Zawadi, unapenda tu kabisa kuacha hiyo mimba. Haupende kuitosha. Wangu siwezi hata nakwambia makele. Mimi nilikuwa ready nilikuwa hapana, juu najua kukufa yangu, nisikudanganya, ile litakuwa kukufa yangu kabisa. Mnasikia tu mtu alikufa, hata kisimaka alikuwa ananiambia twende ku pharmacie tuuze kase kama kitu gani kunye, nikidoze nikimwambia alikwambia kama mwende ku pharmacie anunue dawa. Nilikuwa nikutananaka naye usubuhi moja hivi akikuyaka pale tukiongea whatever, iko nasema kisi wewe kabisa sasa niko unapenda tu kabisa kuacha hiyo mimba. Haupende kuitosha. Wangu siwezi hata nakwambia makele. Mimi nilikuwa ready. Voilà. Mama alobi boni baneko kayo atukana batu bakoti sikoyo wana ezali conversation ya tata pe na Zawadi. Ya atuni eboye tata pe atuni boye Zawadi olingi penza kotika kaka zemi wana okolongola yango te. Zawadi azongiseli uyangai ndeko na sina kufia na ebile na kosuka te na suki na kolongola te. Maika yake awatokene na pharmacie kosomba kisi na mela. Tata po atuni maika yake kozwa yo po somba kisi lo omela po zenye longwa lobi ayela kinga wana tongo moko boye toko no somba kisi me na kokoka te na sina kufi na kokoka te na emde na kosala te na olongola zemi te. Voilà. Oui, na deuxième audio. Zawadi. Okay, ndenge sana kuluba susu na mtu te makambaze. Unaona sana na ndio nasema mimi na bwana yako na bishi batatu. Ikale shi batatu. Ushibambie donc kolobate donc pas batu koza na nsengi. Ozomona. Effacer pour réseaux sociaux ça ko la mimba. Ça utazala. Et puis comme tout on a atteint secret le kama bwana na kama na sikoyo yama ike amuzana na relation na contact na mwana te hakuna ile mwanjo jamais ya cause kama situation moi kabisa il fallait éviter kabisa Zawadi. Donc ndenge sana ngala zo kama kaka si ça uliniambiaka donc attends pas batu na Australie ukipanga tamba ile fika Kinshasa unaona basi hata hiyo yote ipitikana kisito sibambi haya wangu hakuna. Donc il faut tout secret basi shafika inafika sijui nini ilikuwa ulifika kwa hiyo niveau. Voilà maman alobi boni. Allô maman. Allô maman alobi boye tata pe alobi na eboye ata nengo zokene na Australie wana outi Kinshasa kobetela bato Australie likambo wana te ezala kaka secret. Zawadi azongiseli eza makambo ya soni alobi ata tango kozala na mobali na yo me wana bakati ojwana esuki et puis bakontinue lisusu ata tango kozala na mobali na yo kolobela mutu te to garde kaka secret wana sikoyo tata po atuni sikoyo tangu okobota ya Mike akozala na contact na mwana te tokosala ndenge nini to garde kaka secret wana ti tango okobota tokoyeba ndenge tokosala.
zawadi azofika kalobi makambo soni maneno ya haya mama kotana na comprendre ye alingaki nini azolinga zawadi sikoyo lokola ya bone kolongola semi sikoyo atuni soki Mike abando kutana na mwana atuni alobi sikoyo bakosala ndenge nini ya Mike akozala na contact na mwana te ntango mwana akobotama oyo eza secret ezali secret ya bango misato tata pe zawadi na Mike donc la bango soki tolandi be bango balingaki ke zawadi abombe na mai mobali na ye oui parce que balobi eza secret ya bango misato donc zawadi ntango akozonga kuna asala neti bajeti ezalaka ya mobali wana me nzambe na bolingo na ye abimisi libanda kwa mama toyoka ya suka hey donc ata na epa bato na Australie kupanda ta bale nifika Kinshasa unaona bali hata hiyo yote ilipitikana Kisuto sibabili haya wangu hakuna donc iko tu secret basi shafika inafika si jua nini mbili tobandela mama yoka ya susu donc ata na epa bato na Australie kupanda ta bale nifika Kinshasa unaona bali hata hiyo yote ilipitikana Kisuto sibabili haya wangu hakuna donc iko tu secret basi shafika inafika si jua nini mbili voilà mama azoloba nini alobi ata na bato ya Australie ile yote napita Kinshasa bana kubambia ata oke na Australie oyo nyonso eleki na Kinshasa koloba te ezala kaka secret sikoyo atuni ye lisusu ntango okobota donc ya Mike akozala contact na mwana te zawadi azozongisa kaka nayebi nde na kosala te maneno ya haya makambo ya soni nayebi te nde na kosala mama na ngai donc bapesa mwana wana epai ya mobali après ye Mike amonaka mwana na kuzwa ezala secret na bango mpo alobaki bagarde secret bango misato ntango mwana kobotama bayebi ndenge nini bakosala sikoyo ye azokotuna ndenge nini bakosala mpo ya Mike ifo azala na contact na mwana na ye oyo aza na libumu ya zawadi hey mama intervention na yo olingi oloba nini topesa bato mosusu mpe maloba baloba intervention na nga na audio ya liboso azotuna ye tata mpe azotuna ye olingi kolongola zemi wana te olingi kaka kogarde yango eza pasi mingi mpo biso tozopretendre tozosambela bino nde boza na kati ya organisation ya kobondela kolongola zemi eza koboma mpo na nini question na ye eza neti azoloba na zawadi ndenge nini olingi kaka kotika zemi wana ifo elongwa zawadi alobi ya kolongola te eza pasi mawa mpe eza kokamwa mingi na faso bango bamemeli makambo na ndimaki teke likambo oyo ekobima bon deuxièmement ezali complot moko eza koboma mutu mwana mobali ya zawadi avandi na likambo moko oyo ke balingaki babomba yango pendant 9 mois na ndenge mwana wana akobotama ezala kaka secret ya bango misato kolo mwana azalaka libanda c'est vraiment décevant wana eza kindoki eza koboma mama lumière makasi oyebike nazoka chair de poule mama donc yo mwana ya bato ayepa na yo ya ngai ya motema ya ngai yaya yo ozoloba na ye azonga loba te kote moko ndira kote akataki ifo ezala kati kote alibaki ondire tu kama ondire kokende kosala na mobali no na mbeto ondire zawadi kote wana ekatanaki donc zawadi ondire faka akende kopesa mobali wana nzoto bazwa bere bapesa mobali wana on dirait bazala koyebisa ye ntango okóma na Australie zwa ye mbala moko na je akende na ye apesa ye doto apesa ye ndoto comme ça mobali azala confus ayebake mwasi awuti libanda azwi ze ayebake mwasi awuti